Tala Taylor, tala likambo lukaki, osali mission, tala bedachou, azongiseli yo réponse. Ah, mida. Ah, ozomona bato baza na réconciliation. Elakisi te ke ba chinois, na barando, na barandonnette, bango pe ba réconcilier na bato. Bafandi calme, bazotala, nani akoningisa mutu, bongo baswaye. Mais yo mida la Taylor. Ah, ngaye. Oya kolobaki basuti la mama, basuti Karine Mokonzi. Mais tala makambo beda shwasali yo. Mida. Ay, mida la Taylor. Aye. Na ebi nengi okende te. Na ebi likambo ezo yela ote. Bote ba papa, ba mama, ba ndeko. Bote ba rando na ba randonnette. Bote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote bana mike na ba bébé. Bote ba Sainte Anoirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Mida la Taylor. Osali émission, mais siko tala réponse. Ozwi yango na ba site te, mais ozwi yango pa ya yemoku boss abeda chou. Amida. Kanisa nanu ndengo zawana. Ozo koma kaka. Nzoto nezo chanje, elongi zo chanje. Ozo koka kutu komona na te. Na bato bazo luko na nzela, tango bazo croiser na yo, bazo ebateki o mida la Taylor. Mais ozo luka lisusu makambu. Tala mida, na ebisoa, eloka bien zalaka boy. Tango ba chinois, ba rando, bato Karine, bazo take, bato belé, wana yo koko profiter. Mais na moment oyo mida, oyo bazo tala makambo ya réconciliation, bazo pompete bavandi na ndenge ya contrôle, basimba mindoki na bango. Ale yo ozako yak. Na kamwe koto ndenge babikisaki yo bakipaki yango te. Mais bon, réponse ozwi yango, pa ya boss ye moko. Po soki ezalaki video oyo, Karine azako kima, olinga ko interpréter yango lisusu ndenge mosusu. Mais na kati ya page ya boss abeda chou, bakomi yango kitoko. Bon, mona koluka pe kombo ya Grace Mbisi. Po bakomi bien, bango bayambata polémique te, baza bato ya culture. Bazali wana, po na kosunga kaka. Mais mida la Taylor, en tout cas, yo vraiment mawa. Ah, mida. En tout cas, soko zasir, surtout nengo zoloba, soki batu, o basali réconciliation, na Karine Mokonzi. Bakomi likambo moka moke bakoteli Karine, oko sasa bango, wana menace ozo tia bango. Mais comment zo tumbula boy, pourquoi zo banga déjà? Est-ce que yo zasir, bango, ba réconcilier pona bongo, to ndengeli? Bon, wane tali yo, ngaza na tina ko peso conseil te. Ngana yebisho tala kaka position za nango sikomida. Est-ce que yo za capable ya ko poster photo ya sika? Oza capable ya ko tia image ya sika? Rien. Mida, yo moko yebi yango. Ngana oto yebani. O comprendre mida. Ndengo za wana okoko tia photo te. Ndengo za wana na yebi te. Même makango na yo akoko ke lakisa photo na pa muto mususu te. Yo moko yebi o tikala susu mida oyo tiaka na ba photo te. Bon, d'avance pour ça na ote mida o tiaka na ba photo. Yango wana na koko pesa ta raison na nima kwakala ndenga zoloba. Marie-Laure abimisaka asala video na image bongo batu ndengi bakokweya. Naza sir ndenge moko pe soki yo pe osali video naza sir bato batalaka yo bakokweya. Mais mida nazolobela wana te. Likambo nazolobela rando, oui, oza randonnette makasi. Wana na dutaka te, na ndimaka yo. Oza na force ya kosakana te. Mais na moment oyo, soki basimbi yo na ba randonnette, ba rando oya Karine Mokonzi, na yebi ndenge osukelo te. Tala kaka makambo ezwaki yo mikolo yo. Tala kaka tango bapopolaki yo avant réconciliation. Omoni vertige ozwaki. Même ikutu ba direct na yo bakangisi yango. Kanisa bien. Hein?
baso bengo pe kutu so ekomboni. Mais mida, ça la calme. Concentré, ça la rando kitoko. Pona intérêt na yo. Mais ça la rando, neto ningo miboma. Mais bon, yo mtoko yeba. Kadisa na nzela, ba yeba kasuste o mida la Taylor. Ba yebi ya ba photo mususu, yo ya boye mutu mususu. En tout cas, mida la Taylor, ngana kili kambako lobanote. Na ekaka pona la yo, image oyo. Et vous comme na Facebook direct, ya yemoko, boss Abedashu. Même yemoko Karine Mokonzi, mama YouTube, a tourné soki ozakaka na tembe. Na ba misusu o baza na tembe. Na kanisa soko lingo monango bien, kene na page ya Karine Mokonzi la baronne. Bon, na yasi soki ndaki, poko no zanga kate. Na zakut na tinda, ya kutinda ote. Bon mida, o na lobby, eza toujours selonnette, yo moko yebian. Rendez-vous na biso, na Bruxelles, ndenge de solar na WhatsApp ezakaka. Bien sûr, micro ozo contacter ngate, oza na raison parce que oyebi bien. Moi sinanga Malika Mania kalata zoya. Mais toujours les en cours parce que faut tout monde na. Yo moko yebi kande to solo lagi. Yo mto ozo la me quoi. Na opesa o sala nyonso kusala. Bon, na sukisiao. Tikala malamu, mida la Taylor. To monana. Ciao. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, Balandignon ya Elengi Yakomba, Congolaise TV. Bon, belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi Yakomba Congolais TV vraiment. Maman la zana, chaîne de kitoko, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni ya danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu peux mbote belé na mon boss JP Kiama, wana na kozangisa ote. Donc na ko lekate sana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Bon, belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi Yakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi Yakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi Yakomba Congolais TV vraiment. Maman la zana, chaîne de kitoko, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni ya danger. Donc ba samta longola zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, tu peux mbote belé na mon boss JP Kiama, wana na kozangisa ote. Donc na ko lekate sana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss.